Salut la famille, c'est toujours Guilmas, chronique d'Inet TV. Place à ma solo et à la vérité. Fali Poupa, devenu grand-père à l'âge de 46 ans, c'est confirmé aujourd'hui avec des, avec des appuis directs dans cette vidéo. Suive, Suivez-moi jusqu'à la fin pour ne pas être déçu, comme je l'ai toujours dit. Merci à vous qui partagez les vidéos, vous, vous qui commentez, vous qui mettez des likes, des j'aime, vous qui êtes là pour soutenir la chaîne de Chronique de Net TV. Je suis fier de vous et je suis reconnaissant. À passage, je vous dis tous bonjour à Grosso modo, que, que vous soyez en Amérique, aux états euh, à, à Chine, en France, Belgique, Suisse, partout, en Angleterre, Allemagne, Italie, en Afrique. Je vous aime trop. En tout cas, merci. Merci pour tout ce que vous faites pour la chaîne de Chronique de Net TV. Comme les choses. S'annonce toujours bien. d'à mon côté, je suis honoré d'être devant vous. Vous annoncez encore une fois la naissance des bébés de la part de Marcos, et la femme de Fali Poupa. Donc, il fallait devenir grand-père. La vidéo ici, c'est une vidéo de motivation qui veut vraiment amener tout le monde à la réflexion. Après que Fali Poupa soit un grand-père. bino baoy bolingaka biso surtout le wario je vou di dabor bonjour a pasan vous aviez insurté fer egola isi ke aza papa moko ayebisi kosurveiller bana te aza papa bana bapanzana maitenant avec lafa ki na pas eté apanzana lafa kia ete toujours a coté dede de, de, nanake chap swit eza la rivale de nikimenga la feme ki vi pour le moment avec falie poupaae La femme a été dans la main de Nana Ketchup. Les gens ont insulté Niki Menga chaque jour. On a insulté Niki Menga qui n'a pas été une bonne, une bonne mère. Elle n'a pas été à la hauteur d'être maman. Mais regardez maintenant les résultats de la femme que vous adorez, la femme que vous, vous louez chaque jour sur les réseaux sociaux, qu'elle est une bonne femme, la femme qu'il faut. Regardez les retombées avec la femme Marcossin. Nous avons un enfant, la femme qui est encore enfant, à, à l'âge de 20 ans. Elle s'est fait taper aussi des affaires. Pendant que nous tous, bien que Fali n'a même pas une maison en Europe, Fali était locataire. Le petit là qui vient de faire bébé, il va faire quoi avec la femme à l'âge de 20 ans Ça, c'est une, une question. La qu'on a vue dans des réseaux sociaux, à un moment donné, elle était dans la boîte des nuits, en train de lasser des gros mots, des mots vraiment que moi-même, je ne peux pas lasser sur les réseaux sociaux. Mais la femme les a lassés on a vraiment soutenir la foi comme vous le le voir vous soutenez toutes chose. moi n'allelo abo a ti a ties amis a chaqui déjà zemi moi n'aza abo tami déjà sika na mini choyu boko pesa fa li rezo boko pesa ye faute boko pesa nanaki chap rezo boko pesa ye faute qu'est-ce entre na maboko na bino bawari maintenant moi c'est l'homme attaquer noko attaquer l'oncle des enfants je vais vous dire ceci à quelque chose malheureux et bon. Vous aviez insulté les gens ici. Vous aviez humilié les gens sur les réseaux sociaux, juste pour faire plaisir à Fali et Il y a les gens qui ont dit, non, c'est Fali qui a toujours été euh, un mauvais papa. Il n'a jamais été aux côtés de ses enfants. Les gens toujours ont toujours dit ceci. Mais moi, je sais qu'on ne, on ne bloque pas, on ne peut pas bloquer, on ne peut pas enfermer un enfant dans la maison. Quelle que soit l'éducation qu'on donne aux enfants, c'est aux enfants de décider leur avenir. C'est eux qui vont décider comment ils vont gérer leur futur, leur avenir. Les loyaux, moi non Je suis déjà na Il Faut tu copé ça yam papa, soit y a un Parce que ma maman de bazala la kanabane, mingi mingi. so ki mwana sali bien balobaka papa, mutu malamu. So ki mwana sali mabe. mama azalaka moto mabe mei oyo toyebi ke mama oyo na nakecha na, na, azalaka toujors na reseaux sociaux mama oyo azalaka toujour na basnapchat aza kosala makambo oyo bakopine ya marcose bazosala na reseau sociaux makambo bakopine ba, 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 oyo markose aza kosakana na bango nde makambo dnc mam, mama bokilo na bango asalaka bango mibale baza na niveu moko sika mwana oyo marcose nani moto akopekisa ye kosalaka a makambo ya desordre soki mamay moko aza kosala badesordre a plus forte reseau mwana oyo akolanda mpe bizaleli ya mama yango boza komona baretombe negative eza kokwea na baréseau sociax ngai moto namemi makambo oyo te na reseau sociaux eza makambo toza kokuta na reseau sociax ndenge balobelaka paf da, dadi ndenge baza kolobela v privé ya cane west bato balobeli v priv ya cofi olomidqdcora bato balobela v priv ya jbmpiana lelo soki tolobeli pe v priv ya fali ya pas de probleme piske lann oyoti koleka bato bfingaki ba feregola mpo na mwana na ye oyo aza na soki so na turquie soki na grece etmoi koleka inosi bafingelaye mwasi kaka bawario lelo sikaeómintango ya bawari tosalaii telemaki biso toza bato oyo tofingaka te toza bato deja tokolisa tokolisa deja morale memoire toza bapapa toza banoko toza bagrad frère mosala na biso eza kobendamatoyi mwana oyo marco 6i aza na mposa ya educatio soki eza kosimba te epai ya mama tata oyo amibengaka tina ipupa mosala na yo eza nini soki fali azalaka tou le ta ocipe na mosala sote ofali pupa alingaka naye nanakichape te yango bomonaka banoel azalaka te nini ba, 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 bafete ya famie azalaka te bafete ba, ya basvalat azalaka te sika atake tobengaka nani tinaye pupa tata yo oza oblige akozala wana mpona batelaka mpe kosalaka mpe asistanci ya bana telemake mama ya bana aza moto ya tiktok mama ya bana aza motu ya, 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 ya basnapchat mutu oyo akokoma akotikala lokola mama lokola papa aza te puiske papa aza médisie aza toulta libanda mama aza moto ya snapchat sika motu oyo atikali la seule persone oyo akokotalela bana mutu oyo akotyela pena bana ta kam ezati sika bamama oyo bafingaka chaque jour baza kosuporte nani nana kuechap alocurrance ya bagrace mbizi la vielle boza na bakarine mokonzi la poubell boza na bachantal bomolo asien ah, as, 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 de sayo bamama wana nyonso bozoloba eloko te bozalaki like awa kaka mpo na kofingaka kofingaka bato me lelo bozokoka koloba te telemake bokómi koyoka nsɔni makambo ya sni ya sɔni esalemi na ka na bino bokomi bo, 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 bo na inkapacité ya koloba bokomi na inkapacité kuta kofungola minoko lelo oyo naza na makambo ebele ya kolobela na sij oyo me nazotikela bino ta nayoka nan motu oyo ya koya kodemare ka na ngai nazozelaka motu aya kodemare parske eloko na koloba E oaena ekomema e internet e na bat mi ya ba, emissio bato bakolobela yango tro pise baveritébio toza kobomba o obarvea av sali si o saliso mpenza te obaedoyo nazalaki mwa bsi arcee eza, eza or ya famie mesa ya motu moo boyeuzananol motu ya angola aza kobenga atindi te mpe na bamesage ya, ya, ya whatsapp azofinga mpo na za koloba mwana oyo uh, keinaipupa aza neme fici nfee afélicite mpo na courage oyo alakisi na cominaté na biso nafingami mpo na eloko wana me sika oomarkosiaci oh, zemi nalobeli yango okoaplaudire ngai sanini parceqe soki moto asali bolamu ofingi esika mwana oyo esika asali bien ozotala avenir na ye eseqe mwana oyo aza na kapacité ya kogere ya kobatela zemi esee mwana oyo aza kapable ya koasime iresponsabilité oyo eziaka apres kobota puiske mwana kotia zemi eza bien kobota pe eza na yango bien me esika kobokola mwana eza makambo ya bakushe baleyete oyo eza blag te bameleki awa eza blag te na poto moto akosalisa pe yo aza teaza na mamaooayaa r makambo oyo bino babomeseni kofinga nsel nini sika bokopesa na mwana oyo mwana mobali oyo oyo auti kokoma papa akomi na niv ya papa naye bango ib bapapa ao

ngai na ngaki nalobela kaka likambo wana na ndenge ya moke mpe na simplicité kaka parceke nozela baretombe ya bato oyo bakoya kofingaka na biso piske awa naza koloba kaka bopesa mwana consel puiske kobota sas projet so oza na projet d avenir ete mwana oyo ariske kokomela mwana eh, likambo mosusu ngai nakosukelananga awa tokutana na video mosusu